Edino yoza fin mutaleki azate oza suka libulu ezanga suka mokako swa kende donc yoleki fin. Suivez www.panzasangoyacongo.com. Une image motazo Panza Sango à Paris partout. Yé tolo to bangela kaete. Yé pona bilili to longola e. Edino image Panza Sango ya RDC, Panza Sango ya Congo Kinshasa. Edino image kitoko. Edino image Panza Sango ya Congo. Edino image. Edino image. Bonsoir ba image. Au anniversaire fête Edino image. Edino image ata mutu tenga ma kokamwa. Edino image Panza Sango Congo. Talaka. Ouanga bien. Edino image. Panza Sango ya Congo Edino image. Sango ya Congo epanzana pa wapi? Tuana TV moko Panza Sango ya Congo Edino image. Kitindindi chakudidi so taite ba chekai balandinyo so bomesala kolanda chaîne na biso ya Panza Sango ya Congo. Lelo toyokanga mama Irene Bengazi na commerce na ye babi awa savini si orge vraiment mama Irene likanisi oyo bazwi ke rentrée scolaire ekomi ofele na mboka Congo esali ondenge ni mama. Papa esali nde sengo makasi tomoni kaka ke komi lokwa poto vraiment tosepeli félicitations na président na biso monsieur Félix Tshilombo. Oui, vraiment asali likanisi moko malamu, merci en tout cas, facilité papa. Même Blaise Baba Viri merci maman Irene Bengazi, juste te lequel capote sur une impression. Merci balandi à www.panzasangoyacongo to sala micro balader balobi classe na Congo et commis au félé. Alors na kutana papa Didier impression eza nini Félix président na biso mboka Congo a commis si classe au félé yom to tinda chaque fois pona ba neve chaque année otinda mbongo pona ba neve lelo l'école comme au félé et ça li ndenge nini. Ah ouais, en tout cas merci na parole na yo na sepeli mais ngai pena pona nga na sepeli fort parce que totinda mbongo bele mais to boy te rotina mbongo tango nyonso mais na yoki minute oyo komike na tango oyo komike kasi comme félé. En tout cas plaisir à trop ngai pona ngai Tshisekedi umela bana yo mais saraka nengi batu balinga ka pubiso setela bana na yo eza vina yo za mukonzi pona makapamba te soko bimi seke za yo soko bimaki te za yo te mais soko bimi za yo ngana muluba te ngana mukongo ngana mingi fayulu na biso Tshisekedi ngana mingi fayulu mais loko bimi eza o nzamba sali pona yo bima na pesi pe pouvoir na zwango loko sali wana ngai yangalala tu yangalala kwetu na beteli yo eza kiluba eza kikongo tu yangalala kwetu tu yangala nazo yangalala c'est bon batina bana ngambongo mais bana mbongo ngo bakofuta ngo ouais bakofuta ngo na ndenge ke basomba ba uniforme basaningi na kinezalaka basomba ba basket banini balata mais ça te pona bafuta ngo minerval alors na place wana nga pena esalinga kitoko Sekedi umela merci ngo to kanga mama na biso Amarula Misha Matondo vraiment tonto yeba impression na yo mama na biso lelo balobi rentrée scolaire et commis au félé na mboka Kinshasa est-ce que esali yo boni maman. Ah bon. Et comme ici hein mbala liboso yebisa siko bato ba commission classe au félé. Ah on a bien fait la présence au Félix. Oui. Félicitations, merci beaucoup parce qu'il y a ça vraiment à Pota Solo. Oui. Et celle qui se fait bien de tout en Bambo en Afrique. To doser PMP. Moi Bambo on a plutôt sur un peu babola pour que la TP n'a pas ça féminin. Pour sur babola moi babilo comme qui mais on est sur la carte ça les entre c'est vraiment bien donc moi que moi comme comment marcher. Moi comme c'est qui est bien à mon père Félix ou Mela. Donc il va gros bisous yo zamo a poto. Oui, il y a des gens qui ont besoin de zaleli, on a cotaté donc félicitations quoi. Donc salut so bien. Merci. Likanisi oyo mukonza mboka alobi ke kilasi na Kinshasa ekomi ofele
Et ça, Lyon Dengeni, papa. Ça reste à vérifier. Ça reste à vérifier sur les solo parce que Mbokana est un Mbokate. Bon, abanana na ba professeur bato ba pesa banana mayele. Sora ba na ba professeur té donc ça les logoté. Pour balobi lobby lundi que là c'est ça au félé. Il est qui n'a pas info hein. Il est qui n'a pas info mais info ya kini na nini. Comment on encore doute. Nandi mali ka RDCT parce que Félix Toni toye bana mamo seka. Likanisi oyo mukonza mboka zui kelasi ekoma ofele esali oboni yo mto tindaka chaque année otindaka moi meke pour la rentrée scolaire esali onde eloko na ko senga merci vraiment likanisi yango en tout cas papa Félix vraiment nzambe akumi abatela ye apambola umela ko likanisi wana c'est pas n'importe qui na ba pasi oyo na modèle oyo président Mobutu atiki otiseke ya bambi donc modèle wana ezaki impossible mais ya sali possible bobosani oyo Kabila ya bambi to otiseke ya bambi Kabila limbisa o Kabila bambi bango nyonso batiki mwana mokelo kwa Tshisekedi ko aya kobokisa masolo donc nzambeko c'est pour na ngai aza mwana moke puse aye andimaki te bapasi wana eza munene aye po aye akobongisa ngo po nzambe abakisela ye mpenza makasi ko ebele po esalama lisusu ya bien mpenza mais likanisi wana ya classe mpenza ofele eza bien. Merci maman. Rentrée scolaire ekomi ofele na bana ya primaire esali oboni Nagisasa oui. Bah, c'est une très bonne idée. Celui-ci, si et seulement est vrai, c'est une très bonne idée, une idée à louer. Mais il faut seulement. Et seulement, tout chacun me connaît mon poids, mon écoute. Parce que nous devons ça calculer. Moi, je suis économiste. Nous devons ça calculer. Et qu'il n'a pas près 2 milliards. 2 milliards d'euros. Alors, budget à peu près 5-6 milliards. Budget 5 milliards à peu près par là. Donc, budget, non. Budget RDC. À peu près par là. Donc, tout Tchamapua, Akangaba, Mibi, Wana Nyonso, on place ma mongue Kendege, tout renflouer qu'est-ce à l'État. Mais ça, il est très bien. Il démontre très bien, sincèrement. Il démontre bien. Son mal s'est réalisé. Ça très bien. Enseignement, et dans la gratuite, coup de chapeau, c'est bon. Merci. Non, je peux qu'encourager, mais dans la sous-effectivité, on est content, on va ça le Merci, président Willy Kaloumé. Merci. Le plaisir de partager. Balader Panza Sango ya Congo, to Panzaka Sango Mboka Ndezalaka, Gisèle Wumba, le véritable diamant noir, Nakataba. Merci vraiment, ton cause 5 étoiles de love. Tout ça toujours ensemble. Alors, papa, la biso, Monio, tu as l'impression par rapport. Il y a rentrée scolaire Namboka Congo Kinshasa Balobi et commis au félé. Et ça, Léon papa. Bon, dans un premier temps, ça allait bien. Kindenge Balobi qui est commis gratuit, c'est bon, bien bon. Le problème, c'est quoi? Est-ce que les professeurs Wana ou Batang seront bien payés? Le problème, c'est ça. Ton lieu qui est au foot. Est-ce que tu retiendras les soutiens pour la bateau, Bazakuna, les soutiens? Ils ont bien, tu sais payer, mais si tu as un souci au pied. Aussi que bah foot appelé ma professeur on va tenir ça dans base à la bien enfin que bah 5 de 5 la tepo Western Union comment la besoin là à chaque fois mais bah diminuer quand même moi charge à Western Union par rapport à la rentrée scolaire non c'est bien mais ils la continuer elle peut tout vivre en gros mais il y a lobby classe au foot à Mara soutenir dans Mboka Congo c'est bien bon et foot m'a bien parce que va déranger les soutiens ce que ça bon en tout cas félicitations. Mais souci tous en cas qui toujours comprendre classe en haut il y a une école primaire école primaire oui juste que école primaire oui c'est bien sur l'école primaire c'est bien pour la secondaire ça moi aime pas déjà ils ont déjà aime pas mais problème ça que tous les bateaux ministres on va comment autorité morale to comment yoka sumbala libo to comme sous notre autorité morale na ça toujours comprendre Kabila on est c'est la raté biso quand autorité morale tout ça la présidence c'est moko c'est Félix au bino tolobolo baki besoin qui y mais finalement on est où autorité morale baké kuna lobby ba ministre baké ba se présenter on ne sait jamais toujours kende wapi mboko to zawa. Merci papa pour l'impression merci rentrée scolaire na mboka Congo comme gratos et ça li oboni papa na sepeli makasi passer banda mokili banda le problème c'est quoi to fait sa chance
bana na biso batanga parce que yango eza avenir ya Congo soki bana na batangi te yebisanga yo kokamata kulino te na motu ya mboka akodirige mboka ndenge nini yango wana eloko te ezali directeur ya baekole ebele nayokaki bamama ebele baza kose plaindre bazosengaka bango bambongo de gauche à droite tosala volonté oyo président apesi biso idée le peuple d'abord bana wana bakoko na biso bana bao bakoya baprofete na Congo batanga tozala pays moko ezala pays ya baalphabete te soki bato bayebi histoire ya Portugal ti lelo basufraka na problème wana parce que mingi balobakaki portugais mais bayebi okomango te mboka efe ezala na bato oyo bayebi kotanga bayebi kokoma yango eza avenir ya mboka topesa ye maboko topesa ye chance ezala kaka kofingaka te onana mare ya kofinga tobanda kofinga so combien esali ape près 50 ans tozwa nini na kofinga ana eloko te mboka ekomi tina niveau ekomi Félix aye bomeka kosoutenir ye mpo tosalaka mboka eke liboso na suki wana nayebi ke bato ebele bakofinga bakoloba n'importe quoi eza mawa eza mpona honneur na biso Félix oza nsima ozwa ngai ozwa ye eske ezalaka Patrick Malwavengi Global Express Nakutu bana ya Afrique esika ya siri bana kutia biloko na yo izali bongo na Global Express Angola, Brazza, Kinshasa boza na problème oza na besoin tina biloko Global Express izali agence ya siri oyo bakutia biloko mpe uzwi yango na assurance nyonso bakifunda nyonso na lokeno na Angola wapi Global Express bato bozali na Kisasa so batili yo biloko awa na Global Express na poto na France awa wana okuzwa yango na Pusuzano numero 9 na Kasavu bana Guinée bana Mikili bana Belgique bana Saint-Étienne bana France mobimba babi agence ezaka moko malanga Global Express Patrick Malwavengi à air d'ouverture na chose ali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Sana bino bato bozali na poto obili kutinda biloko okela na Afrique na oza kutuna Global Express ezalaka wapi eza esika kubunga te eza bongo na Satorus soki oye na Satorus okoti Satorus otuni numero 25 Rue Léon Bandiku wana okumana Global Express. Global Express ezo aider population congolaise communauté na biso oyo toza na France pour na kosunga badéronation baza na étranger précisément na Congo, Kinshasa, Angola et Brazzaville. Toza na tozotinda bapoli toza na bafrete oyo ekendaka par conteneur le fret maritime na le fret aérien oyo totindaka na avion totindaka mpe bapetit poli express oyo esalaka 2 jours et soki kaka wana te toza mpe na service funéraire au cas où ozwi problème ya décès kohésite te komona biso ofuti awa na poto tosalimaka nyonso na kini na ndenge ya biso bato ya poto oleki na agence ozwi dvd na yo omoni ndenge prestation elekaki na kini selon goût na yo Bandiku Global Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso mpona biso awa ezali rapidité confiance na sérieux Global Express rapidité confiance sérieux na etikali biloko sikoyo nake komitikanga moko na biloko